Mbote na balandi ya journal Mboka Elengi, botika te tokofongola basango na biso na makambo oyo etali kwiti na nkombo ya bombe oyo ezobebisa jeunesse congolaise. Botimba ete lelo tokitaki ntina banganda ya bombe, tomoni baya ya tu baza ya kolangwa, bilongi ebebi, bango baza kolala kaka ya kotelema. Nde wana alinga lala mame embadi mame oyo wana mosusu aza kolala kaka ya kotelema, tala ndeti wana oyo wana mosusu tanda langwe mame bombe outi wapi. Bosimba ete kwiti oyo na nkombo ya bombe ekomisaka bagene mikusa na mikusa na maboko, ekomisaka bango mpe maboko milai, bakobanda kosengasenga yaya kabelanga dessin og play designer, bango babengaka bato ba designer, kabelanga dessin. Micro na biso elekaki moko alobaki na micro ya Diki Mwengi. Ba biso bombe oyo tomonana na biso yango bien, mpo soki na melongo na langwe nakolala na mpe otelema awa na nzela inutile, bayela mbeto ti ntango nalamuka, apres nakoti so pale na lali.